kufiwe vyo mangwena edo flasha boma yo edo flasha sasa yo obeli opemi okufio longwe merci edo flash babi wumela ezande yo babi edo flasha boma yo edo flasha sefel sa yo apo mone lengwe edo flash ba photo kitoko image kitoko tv po ba flash yo omona na pena na ndenga finzena ndenga scantus uzwa pena ha Nandenga lilasi kwa Edo Flash TV to flashe bangugwa. Bobby kolo image eh do ozano mwindu me abimisi yo choko frappa ozano pembe me abimisolo kwa do metis na yego confirmer binoka ke bolandaka Edo Flash TV wana ekolukali wa Edo Flash TV eh tolandaka nde Edo Flash TV Edo Flash Tuyambio maboko kufungua na likunya na moto te. Site oye krangi masolo Edo Flash. Mwana moke azalaka na jalute kwa. Yonde, tembe nde tembe. Yo. Ba papa ba mama ndeko oye sa video tozo sala balobi. So ye bakali kamote tuna tango motazali na bon moye. Po nzela ya bien ko le sabana ya Nzambe. Loko nga na komi kote ya maloba ya Nzambe. Vraiment na sepeli mingi na likamona kwa. Première chanson ya succès. Na viva la musica ezalaki zengo luzizila na kusani ah zengo luzizila ye talana na mama kesima basili kaka yo yo maloba mama ngana lelio zengo yo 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 bape kisaka soki bana babundia ye Bako yo kana kaka na sima Aya yo Biso to tibo kilae Aya yo Biso to tibo kilae video tozo sala balobi soye bakali kamote tuna tango motazali na bon moye hein donc tozana vie na biso bipoli la folo ndo na nga tuna motuna moko narcisse nzenga narcisse nzenga la tuna motuna yo merci pechando yona marai bobandikala academy isoto biso na maraya na njili pa na yo uta ivala muzika Osoya suko coiffe bango ma vie papa ma coiffe bino yo coiffe ma marai. Mais siko erio za ko longo ko créer victoria. O baki ba case, nvoa même ba joli mubiala, ba petit prince ba sala teste na murunda murunda. Teste one bana soki 22h sila ba 2h du matin. Avec une affaire ba 80 musiciens, papa ma jura à deux. Mais yo ero ke iko créer victoria Ellison, dalina tuna. Pourquoi yebisaka mutu na ope murunda te petit na yo a accompagné na Victor Ellison. Justement, tu sais cette question moi bien. Justement, murunda nga zo benga étoile du sud, yebe nga étoile du nord. Alors, ngai atana kiteki papa mama ina muri ya papa wemba. Na baki non, ngai na kayi étoile du nord, na tike la étoile du sud. Na tike la papa wemba exprès, tike marai exprès pa ya papa mama pona ibike marai nzo ko simba. Mouvement wana moni na bisasa na ngai na baki murunda mtakosimba ngomana na sake ngo spray kwa ramuri ya papa wemba kwa
Merci, Vieux, la CPLI. Merci, Mounda. Merci, Peneda, Pena réponse, Mourou. Ça, c'est là ce qu'on a dit, c'est alors Mourunda. Mourunda, où est-ce réponse, voilà. Est-ce que, ma grand-père, il pourrait aller au lobby? Elle, si vous n'avez pas, il y a le lobby qui a été exprès. Est-ce que vous comprenez qui par après, ma Kambouro et Yaki, après que Bipola a créé Victoria, même il bat Touana. Si vous, vous comprenez, Loupemba, Oyo, Yo, Tigre, qui vient beaucoup. Yes, Mbote mingi bandeko balandi obo mesana kolanda ngai mokonzo wa mama na kata compte YouTube obo balobi mokonzo wa mama Wumela TV boya ebele boya ko s'abonner na compte YouTube oyo zo pesa bino ba information ba news oyo zo ya pona ba bêtises mais pona ko informer bino lelo to sana kata Chambezi à l'occasion ya baptême na kati ya Chambezi Chambezi se retrouve na kata Genève précisément na Suisse et pa ya grand frère na biso Marai Marai wa ebe ko inviter biso so puis ba ndeko na ye ya vivre la musique ka rendez bozo mona awa c'est ki baptême c'est occasion ya baptême et puis anniversaire ya ba na ye ya mwana a invité nga petite sœur na ye na kata média mais na kata ba musicien bo mona ndebo zo mona grand frère Nabi Poli na olobi sa mingi te na personne no bonsoir. Ah bonsoir petite sœur. Merci grand frère ndengo accordé fiakola bango. Merci bino mo bo ki ka na grand frère bina fiakola bino impression na yo grand frère Nabi Poli na soirée oyo ya ndeko na mara ya bengi si yo tande ngo lati pembe pembe na ndenga batem mo centre lokwa Angelo Akiti lilo ba moko na ibi ko sa pema olobi mingi te grand frère na ngai. Non za isengwa mingi mara ya abatisi bana. Vraiment à se rendre utile par Nzambe quoi. Alors si Bananzela Nzambe ça très bien. Vraiment il y a un courage na ya penza quoi. Pour Nzela ya bien que le sabana Nzambe. Donc on a na comme côté ya maloba Nzambe. Vraiment na c'est pili mingi ni comme on a quoi. Sans toko le sabana na Nzambe. Dokoli sabana na connexion ya Bonzambe ndenge vient na ngabi pole lobby. Merci grand frère na simplicité na ondenge o répondre na micro na ngai mokonza mama Wumela TV. Merci mingi. Est-ce que za li lobasuka? Fiakola bango. Fimwa kekele boyoki. Via lobamingi te alobi na fiakola bino.